Bana Congo, bana poto, bolanda elengi na biso TV avec Jericho Betox. Jericho Betox. Jericho Betox. Jericho Betox. Elengi na biso TV. Elengi na biso TV avec Jericho Betox. Il n'y a pas à dire. Vous que n'oubliez pas que Elengi na biso TV. Jericho Betox, tia minene. TV. Là, je reçois plus rapidement celle qu'on appelle Gloria Olangi et Jerry Kobetox de 7 Net. Bon, on est dans un bango awa. Bonjour, bonjour, bonjour Gloria. Bonjour. Ça va? Oui, ça va. Tout le monde awa na ebembe ya vena biso Mike Mondanga Ndanga Mayinga. Yango micro na caméra ya Congo Central TV epusani pembeni na yo. Mais Gloria, malgré nyonso oyo tozomona awa, question na ngai eza boye. Nini oyo ozomona ya mabe to ya malamu depuis okomaki sur place awa? Nayebi ke corps na mama ye mo awa en tant qu'artiste, premièrement ebimaka 12h, 13h, 14h. 12h, 13h, je peux dire 14h suka, mais tokoke 15h, tokocomprendre te, tokokimaka kesomba libulu sikoyo. Na milobi eloko moko mutu oyo asala mingi na théâtre na biso, nayebi te quoi. So bato bacontredire nga mundanga-ndanga makambo asala, mais corps na ye ekomi lokola mwana moko ya 12 ans. C'est pas grave, mais Mais nayoki eloko moko ke non, eloko efandisi corps kuna eza manque juste ya 10 000 francs oyo moto asukoli ye mpo bamakie ye nde ezangi yango ti lelo corps. 10 000 francs na kokota na morgue wana monaka esengela epa na clé médecin directeur ya morgue wana. Je pense pas que eza 10 000 francs, toyali kambo. Ezalaki 10 000 francs, abakuka oti kofuta yango sikoyo. 10 000 francs bakangi corps. Yango abakuka oti kofuta sikoyo nde kamite babi corps ngebi. Bati kosalela biso fier apa basalela biso. Mais bouti baba bauti oti bakinga kati. Te bauti singa kati kasi on Pierrot alobi na lambi Omar alobi eza na musu volonté. Mutu sana nzala nela musu ya $100 pse $500 po longwaka $50 mo longwa ekomi fin du monde. Tala ba lelo abela nzambe biso la musu ba jeunesse ba internet oyo. Toyedaka la mosu bato ba théâtre banini bambongo moke tozwaka po tozwaka yango tomonaka mingi abengi oyo moto ya théâtre abengi okabele $50 $100 mais soki mondeko na bango na niveau ya 10 000 francs bakendaki kuna ebele leader na 3 artistes na ye 3 artistes na ye 3 moto nyonso azalaki 500 500 500 3 personnes azalaki daka 1500 chaque mwana mosala ya leader alongoli ya $100 $100 $100 apesi ya leader koma na 800 information eza sûre et certain. Parce que pourquoi pas leader wana bakende information eza sûre et certain. So nazongeli yo lisusu mokolo mosusu mpona ya koloba yango. Nalobi yango. Koloba yango. Parce que leader akozwa mbongo nde moto na mongamba na ye. Ezalaka te. Jamais leader azwa mbongo nde mo na mongamba na ye. Parce que balongola ba $100, pourquoi pas leader oyo bazwa ba $100 wana, balongo so bakende 20, balongo $100, $100, $100, bazwa so bandeko libula nécropole. Par contre, kutu lisolo kutu babeti kutu même pas lisolo ya mdanga. Bamosusu bake Goma, hein, bamosusu bake Goma, to ba retour na bango, bamosusu bapesa bango, bake ba $10 000, $10 000, $10 000. Toza na information nyonso. Là, c'est une des Kardashian, il y a presse congolaise. Voilà, c'est Gloria Olangi. Et il y a aussi Jerry Kobetox, Babi, il y a un partenaire officiel, il y a Yves Dor, Beauté d'Argent, P à Congo Central TV, Mami Chobukasa. Jerry Kobetox. Awa tokuti yo awa, étant que chaque Congo ya ba comédien, nde toyebi. Koseka te Gloria, Gloria oseki po ye nde chaque Congo ba congolais. Bo ye ba ko teka chaque Congo ba congolais. Ko fe chaque awa mon interprète à danger eza te. Merci beaucoup chaque Congo ba comédien. Mais tout le monde nyonso awa ya pasi. Eloko ya esengo eza te depuis ba 9h 10h tokomaki awa jusqu'à présent corps ezo bima te. Nini oyo mona, nini oyo zo réclamer. Merci beaucoup Yves Dor Beauté d'Argent. J'espère que Tito Olo bango boye tozo seka mais eza vraiment pasi. Ya omoni concert na ngai Gloria Olangi auti olo bango awa. Soki eza vraiment pona 10 000 francs, soki eza vraiment bozali na souci ya ndeko na bino. Bato bakendaki kinga kati, il fallait balongola ba mbongo. Lelo makambo eleka oyo eleki te. Oh. Mais bakenda kozwa mbongo. Yo oyebi yango te, il faut ça, oza chroniqueur. Oyebi yango te, bazwaki mbongo. Po soki nga, Ba bana ba balongo ba leader ba $100, $100, ba leader ba koma ba 800. Voilà. Oh, ba kenda quatre, quatre, leader na bana misato, leader na bana misato. Balinga mosuku ba triquer, balinga mosuku ba bengi balinga te. Oui, tout le monde est de Londres, tout le monde est président Caleb, tout le monde ba tebele, tout le monde. Mais bango quand même tout le monde bango awa. Oh, eso pe bakendaki aza awa te. Ebele, ebele pe, ebele pe baza awa bakendaki yango moni ba louer, louer ba taxi express et bima lokwa ba car na bango ba ye nango awa te. Oh, ba louer. Kasi, Yo za sûr et certain. Oh, ngam na oloba ngai. Information sûre. Na bangaka nzala na Zongeli liwa. yo. Na ba Yves, na bangaka nzala na liwa ngai Jerry mutu na oloba. Bao bakendaki bango ba louer ba taxi bazoya mbango ba lakisa tout lolendo ba $500. OK, fallait to les laver Mike. Ve Mike akufi na moment moya bien. Ba artiste ba yambi bino pa ya mama mokonzi. Bopese programme. Bopese pena programme ah ngai baba sans esprit moko Yves. Baza ba sans esprit. Yo moni ba comédien donc eza pasi. Mais yo obengamaki te poani po yo poza moko ya ba comédien. Kasi ba triquet. Babengana bango na bango. Et puis ya mibali babengana ba makangu na bango ya basi. Mais nayoki lisolo ke mwana yo moko abimela na groupe na yo pa kendaki kutu babi ye aza akomi protocole moko. Babi akomi protocole ya mama. Aza likangu ya leader moko yango akendaki bongo. Na nde nayoki ya Gloria Olangi nakokotisa mwa moke na lisolo nde nayokeli balobi ke mutu moko eh, kutu alalaki. Voilà, Gloria, Gloria Olangi, vie na yo, vie na yo, vie na yo, euh, José de Londres azalaki awa wana vie na yo ya kati yakendaki kingakati te. Sikoyo oyebi pourquoi akendaki kingakati te? Babi il paraîtrait ke alalaki, babengaki nga te, mais eloko esanga mpasi, babi vie na biso de Londres alalaki esika moko na président Esobe, mais Esobe atonga abimaki kingakati atiki. Esobe ava na Limete, de Londres aza na Kasavubu. Omoni jour de Londres bakendanga aza na ndako de Londres, ngai Charlie Prince aza na ndako de Londres. Tu vois, je salue maman Charlie Malula. De Londres ayebaki même pas. Na nzela nde akuta okutani na moko ya bango ya théâtre na ntanga na yango te ya mwana mwasi ndabi président biso totipa molive biso ba 5 ozalaki wa président binga nayebi yango te. Bazalaki na bango esika moko te, eza makambo lokuta. Ola nde na de Londres nde so baza marie na mwasi ya ndako, olala pa de Londres nde. Voilà, donc président Géri pour confirmer eza yango te. Nga nazoloba etant que Chaka Congo, zela naloba na bien misu omoni po mikolo bakandela nga na banzela fort. Na otoloba lobi nalobi likambo en tout cas. Nalobeli député wana alingi banzembo en tout cas ebeta te na uta olobeli. Alobi nous peuplerons ton sol et nous assurons. Aza fort muluba nga nde muluba yo ya 100%. Député aboyi nzembo en tout cas ebeta na Congo. Nayebi kombo ne te. Nayebi kombo ne te mpo nga na otanga kombo ne. Donc biso biso toyebi ba vrai baluba eza ba Denis Kambayi, bato ebele oyo basala kombo ya baluba na mboko. Aza muluba. Sikoyo ye alobi afingi, afingi banani, afingi baluba. Non, eza faux débat. Yango nga na Chaka Congo. Na minute nalobela ve mundanga nanga oyo akomeka nayebi ke papa Molière moto abimisa nga na boloko. Papa Molière mo bakangaka ba série moko. Ye moto ayo abimisa nga na boloko. Ye moto omoni organisation matango emonene mabe poani. Tozalaki no na mama na kitambo mokolo vie akufa na azwa corps ya vie akende nango. Tozwa corps ya vie ezalaki Chaka Congo mais bofingaka ye. Ye moto ayaki na corps awa. Omoni malo ye moto asignaki mokanda ke non atikali na niongo oyo ya maladi nyonso ya ntango nyonso alekisaki kuna ezalaki soki ba 500 et quelques mille eza ya motu ya Chaka Congo. Mais Yves moto akosa moto akosa te nga azalaka mwa moke na otala vie commandant mundanga ndanga na TV. Rôle ne wana soda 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 binaka na boye te. Yo leka wa ah non. Vieux nazotala ye ba inspiration mosusu mpe kutu ewuta na bango baza baza ba icône papa. Ye pas héros. Oh baza ba icône basali bakombo na mboka eza nde mpo ya nini tobotama na mboka libabe. Mboka incompréhension, mboka motema mabe. Yango bawafinga ko pede pa paparazzi. Nana wafinga nga pede, nga na pede te paparazzi soit publier nga et puis paparazzi on komone vrai zaka nani. Ponga to na finga ka mutu na talisa komona nga. Komone paparazzi ko vrai komone ka nani. Na bay na bete makasi. Omoni bato ba publier bato na bete makasi mkono yebe vrai na ye. Nga na pede te so linga pesa nga leki na mwasa omona makambo. Na kana bana na poche. Vous comprenez? Ah, nana de bana Aïcha na Gradi. Kasi nana bana na poche. Merci, merci beaucoup, merci beaucoup. Bana Congo, bana Poto, bolanda elengi na biso TV avec Jericho Betox. Jericho Betox. Jericho Betox. Jericho Betox. Elengi na biso TV. Elengi na biso TV avec Jericho Betox. Il n'y a pas à dire. Vous savez que n'oubliez pas que Elengi na biso TV. Jericho Betox, tia minene.